Hein yo soki tobebisa ngo olingisaki heritier nakenda ko s'abonner ti na page heritier yo. Kasi longwa na yo, olongwa te. Nalongwa kala. Eh mwa mayele, yo sisa classe wana. Eh, nalongwa kala kaka ntango bobebani ozabi ya gloire à Dieu. Nalongwe mbala moko mama nga na bandaki kotala musique nete me nakoma kotala. Nakoma mpe kokomante so osala ba direct nazokomante likolo na yo Karine. Oyebi nini? Sikoyo Papouche heure ebebani andaki kotinda bato bafinga nga po eh nga pe na ofinga ye abimisa mwa mabe bomoni yango bofinga wata eh nga pe na kanga ye catch eh azo kanga na boya na boya kofinga ata bafinga nga na boya eh ye mo penza afandaka ba mwana akota nga numero po oyo nabeta eza 12 te ya 12 te eh wa 72 te boye. Na beta eloko ya somo na boya kofinga na boya ko manque respect na boya na tika ye kidiba. Osala bien penza sikoyo soki ofingaki ye bato balinga oyeba yo te balinga oyeba bango te balinga oyeba nde yo osala bien. Yaya wana eza eloko ya moto ya suka bafingi nga bafingi mama biso nga na boya kofinga na boya ozali mwana be ndoki na boya oyo ingrat bamemi ye poto nakoki koexplike na verite bana mambo ya ye epafa ye. Osala bien mpenza na felicitaki yo mpenza ozalaki motema monene ozala no mpe motema monene eh te Carine oza na biloko ya Nzambe ebele kati na yo eh oza na biloko ya Nzambe ebele ebele kati na yo ozalaka patient ozalaka motema monene olingi makambo ya Nzambe ah te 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 ozaka ya Nzambe pardon. Oyebi nini yaya chinois Oyebi ke na anniversaire nde nazui photo na tie na page na nga. Joyeux anniversaire Papouche atindela nga maloba. Nga na biyo. Libumu tulu. Okozwa réponse te mpona ke mosika te bloki. Mpo na bino na motema mokuse omoni nazalaka tension kolo oyokaka ndokaka ya mama ebimi te kobima te na bloke. Eka na bloka Papouche na WhatsApp boye akuti ya mwana wa keli azonga esi te mbala moko babeti bataki bofinga asalisaka réunion oyo équipe nationale epanzana. Jael abombelanga réunion basala na Kinshasa. Jael abombalaki eti mwana motema esi na mami yoka likambo e Papouche auti poto alobi boye boye réunion Tobalukela yo. Est ce que bino sans Carine bino bokoki vivre te? Na ndenge moto ana poto azo diriger bino. Bofunga. Hey! Ya ya. Wana naoka bongo na wanga na kolonga te. Osala bien mpenza, osala bien nde oboya na okoloba, osala bien mpenza. Eh, sikoyo ye wana nayebi te soki aza na bafani ata 10 eh, nayebi te eh. Ekoma to Jael attaché de presse baoluka toswana na Jael nga mpe nabi nga kara elonga elonga Jael ekomi o kipekapeka elonga kipekapeka o Sara Tola elonga sikoyo lelo ekoma nani nano bosilisi oluka te. Tika bango mama, bakopesa bango kuta actualité te, tika bango balala, tozozela bango te. Emoki totala eza actualité ya baokende wapi mpona orepondaka te na oloba te kibabashu wana ezongeli ndenga. Ata bozwi. Ya solo mpenza yaya, zalaka yo, zalaka yo mpe namoni teke bango nyonso mpe bayokana lisusu te. Nga deya nalobaki ma chérie na ofinga te na oswana te mais seka nde moto aluki nga a naluki kaka so ozala na mobali naluki mobali so ozala na mwasi naluki mwasi na so ozala na chef naluki chef esi.